Mbote na bino bandeko na ngai, ozanga mama ezwi ezwi na te misusu akona yebisa bino mwa lisolo bokotakota na chaîne na ngai Henriette Kilumbu Shembo ezwi ezwi please. Toza na lisolo ya bandeko, lisolo wana esalami na Afrique, bandeko ba jeune fille surtout na Afrique, na kati ya mboka Kalemi kuna na ba village, ba jeune fille surtout. Ntango ozomona bamindele bazota mboka poto, bazoya na Afrique kuna, bosotokelaka bango te. Oyebi projet na ye te, boyebi nini ayaki kosala te. Eza mingi surtout bato babengi batouriste wana bayaka wana. Eza na bandeko moko bazalaki na groupe ya bandumba, na groupe ya bandumba babanda kokatisa ngambo ya mboka mosusu kote mindele babandaki koya mpo basala nini na bango yaki touriste. Ezalaki na kati ya mindele wana mondele moko, mondele moko ye abanda kofréquenter basi te. Bandumba na bakaneli, balobi neti boye foka tokaneli tozwa ye, ata bosali bodende liboso na kipaka te. Nzoka nde amiyebi. Oyo chef ya bandumba alobi nga na kokoka ye. Ameki mokomoso, mondele azomela masanga ya azomela cigarette, azwi atindikeli milinga. Mondele wana aloba ayebisi mondele tokomela. Mondele alobi bon, okomela oyo moi ntango toyaka tolingaka yo, tomonaka yo olingaka kosolola te na bato boye na boye. Mondele abi te, naza bien, nayaka mpona touriste, natiki famille na ngai. Mwasi alobi ngai nalingi yo mingi, nalingi yokana na poto, na kozonga na mboka te. Nde alobi okokoka ngai na misala na ngai na vie ya basi te. Mwasi alobi ngai na kokoka. Bon, eza lisolo na kati ya tele butu ekoki ti bakenda mondele wana. Mondele abi bon, touche yango alaki esukola mai, asokoli mai. Mondele alali koteli mwasi wana mpe koteli mwasi wana, bandi koprovoquer mondele wana. Mondele alobi okokoka nga? Abina koko te, boni oyo ngai namemaka eleki kutu na yo na molai na mbinga mibali, nakoka te. Bandeko boexcuser ngai, eza mwa tabu bolongo ya bana. Mwasi wana bandi komicaresser na mondele wana, komicaresser asinga mobali. Mondele wana kote ya mibali azoka eloko te. Mwasi wana sikoyo akangami, abi te, nga nalingi kaka lelo se lelo. Mondele alobi okoka. Asi mondele alongolaka bilamba mpo mondele azalaki na pyjama na ye, ye mpenza sami déshabillaki nyonso. Mondele wana alongoli bilamba, eboni eloko moke boye, kasi ndenge ofandaka mbinga mobali eza eloko. Abi kaka yo olukaki yango, kasi silisa yango, eloba kofi. Mondele wana bandi kocaresser mwasi wana, babandi kosala barapport na bango. Mwasi wana amoni eloko ezalaki moke lokola babebe mama, ekomi tala monene. Mwasi wana akomi kocrier: "Tika ngai, tika ngai!" Mondele bio nayebisaki okokoka. Mbala moko ntango eloko ekomi monene, mama, mesure wana eza mesure te, meme ndenge akobenga yango te. Nde baexpliquaki ngai mpo mwasi wana Afrique timba moko, mondele abimisi eloko na ye, kobimisa boye na kati ya mwa ya bomwasi ya mwasi, likorodo moko ebimi. Mwasi wana acrier. Nde alobi oyo olukaki yango, natunaki yo okokoka, oyo obaki okoka. Bamo mwasi wana, mondele ayebisi mwasi wana abi neti ozozonga lobi, zwa enveloppe oyo eza mbongo yo na futi, okende fungola kote na bino kuna. Mondele wana nzoka nde ayebaki lobi nango makambo asalaki, avoyage ake na mboka mosusu, ake na mboka na bango ya poto. Mwasi wana kozonga epa bango maladi, maladi, maladi. Apesi mama na enveloppe, abiki nde mbongo bapesaki nga. Mama na asepeli me ndenge obeli boye, mwana maladi eleki. Sikoyo na kati ya enveloppe wana, mama nata boye papier moko boye mondele akomaki na bi kaka mbongo nde kokunda yo, koluka ngai te. Mama balela, balela, bandumba na balela. À partir ya jour wana, kindumba ekita na kati ya mboka wana. Basi oyo ando na Kalembi akende kota mboka mosusu, ediminaka yango. Nde bapesi témoignage epai ya mwasi wana: basi ya lokoso, basi ya ndumba, tokebaka nani bozobima na ye. Omoni moto amifandeli, alingi ne bolingo te, yoko provoquer bolingo. Tala ekomelaki mwasi wana ntina liwa, kaka mbongo wana mondele napesaki ye nde bakonzi ye nango. Bana basi, biso bana basi toyeba ndenge ya kovivre, ndenge ya kotala. Lokoso ya mbongo eza mabe. Ta mondele na biso ndenge akufaki, oyo mpe amoni aza na ka wana, bamisu mpe bazali wana, baza na ka oyo bakoyeba ndenge ya kochanger. Oyo bazala na kaka ya kolinga na mindele mpo batourisme, oyebi yaye koluka te, ayoba bokoyeba ndenge ya kochanger. Ok, eza wa bino mama Arrête Kibingu Shembo. Ezwi ezwi, bomi abonné, bokota na chaîne na ngai ya Red Kilumbu Shembo TV. Bambote na bino na Dibola, bambote na bino Papi Bola, bambote na bino Mama Ida, Baiza, ba Clarisse, ba Bintu, famille na ngai mobimba Shembo, napesi bino mbote. Donc tokolanda épisode mosusu, bao bakotinda masolo, tokobeta masolo. Ok, bokotakota, bomi abonné, pardon, bokomante, boyoka lisolo, lisolo kitoko. Bye. Yeah, is this really, you know, I should be picking up the back line.